Jour après jour, phénomène Kuluna ezoko s'empirer na ville province ya Kinshasa, lobi na pokwa. Batomboki oyo bakuluna bayaki na ba quartier ike ya commune ya Kimbanzeke ko beta ko botola ko panza pe ko bebisa biloko ya batu epesaki pasi bongo na tongo na yango a représentant valable ya district ya Tchango Zet Makela Luvalu elongo na ba maître volontaire nyonso basangana ki lokola moto moko po trop c'est trop bakendaki nanu na susiat ya ngandu epai wapi basolola ki tango molai na major ya ngandu bongo na simana yango ye moko Zet Makela Luvalu représentant valable ya district ya Tchango akitaki mbangu na ba quartier ike ya commune ya Kimbanzeke po na ko sensibiliser population po ekomika kalikambu ya dénoncer Kuluna pour l'État atiaye maboko akitaki mbango na quartier Mabinda epai wapi asolola ki na bayi bino botiki bango tokimi tokoti na bandako biso za basi toyalaki te pour l'emploi ndetinga una to basi na bango mama omoni ba jeune na tambola bango papa bando kokota sikono bakota katina bandako na bango bakanga bango tozangi kimana kimana bango ata na 500 fois 500 baya tokopesa bando kesu pa ite soka kulune za oye tozimba tokopesa pour me la taxe fait bon là la tokopesa tokopesa mbongo souffrir souffrir okokima kimana biloko okokima kima boya okongola papa tokopesa Beta chaud, nana. Bonjour. Lobby, dans la carte maison va forcer ma maison de se forcer ma place. Maman balo baba na raison, bazola la té, bazoteka té. Bazoteka té. Ozoya baké, oni biso to bandi ko kanga bango, to bandi ko boma bango to sali mabe. Bando boma bango ba utina se, ko sa vengeance na mabele na biso. akitaki pe mbangu kotala bisika ike oyo wapi baikuluna bapanzaki na pokwa ya mokolo yango bongo na simana yango ye moko Zet Makela Luvalu a communiquaki boye na micro ya Mag pesa sango. Holy shit. Bakuluna na mboka o mobeko ezali bobi droit de l'homme ezali bango basali boye osali bango eloko mais non la mona be ali sous da bazaki na intuition ka bakotela mama po basala nyonso banango pusa na kati ya quartier na biso donc quartier na biso ko mabe tala lisu da ba biloko donc nyonso kuluna basali sabotage awa Maman, quartier na biso ko ba maître na ba jeune nyonso ya quartier to ba no tinda ba jeune ba otambola na mapango moi mama major bando bimalisu te ba maître ozomona oyo pona makambo wana to koza na insécurité te ba ba uta ko to ba yaka awa do bango pe to to sengo autorisation ya commune
bapesi bango autorisation baza wana mpona bino so bakangi bango toke na bango police tokangi bango toke po tosisa bango oyebi ke mwana no azalaka kuluna ere yango otango tokoya na yo tokokanga yo na yo mama na yo papa mpobomba mwana kuluna na kati ya ndako tokokanga bongo po jamais siko toko mama la leze ata na beni ezalaka boye te ezalaka boye te magani te nyonso na soboyoki kaka kuna baye bobengi balimaka telefone nyonso eozala deja kozwa balimaka batelefone mpe kodenonse likama eza kodenonse boyebi azalaka place boye bofundi bambongo bayo osenga bino wana babeta ngo na machine bakoya kokabola banimero partout bosomba basifle soka boyoki likambo meme basoda meme soda ye kokanga bino boyebi likambo te bobeta sifle tokoya mpe babayokanga bino mpona voilà po soda oyo aliaka na bakulu na kokangi ye asalaki défense ya koprotege mesa ya pe bapeti baye bakata ye yaka azwa mesa akotaka lopango bapeti baye na masheti nde bakataki ye bakoye bikeleketele donc yango na président po toyebi tokotinda bato bakokolite tipana sikoyo ye nko azalaka makasi ntango bazalaka ebele likolo bokima te bamama ye naobeta masolo pana bomona ngono soko bomba kuluna yeba ke tokanga na yo na mwana na yo toba nosala ndenge en plus so bomoni bato baotambola na kombo na ngai bazotombola 100 francs 200 francs eza mpona intérêt na bino toujours bametre ebele totya bango quelque part baopesa bino balinero ya telefone botekaka à l'aise soki kaka bomoni ke oyo babandi koya bobengi nimero wana bametre ya quartier oyo ya quartier wana ya quartier wana bakobima mpona tobunda siko biso na bango place bozali bomoni ke kuluna aza wana tokopesa bino nimero ke aza place boye aosala eloko boye boyebisi biso bakoya kokamba po tomoni so tobenga la police aye abetika masasi ngai na yo sikoyo tosunga la police tokanga bango nanu nsima nde tokobenga la police oyokani Docteur, oui. Naye komona epo topese ba rapport au presque partout hein. Maman yo salama na bakarti na biso ekomi kolanda makona mikolo nyonso neti lobi balaki pe na 15h mvule bandi bayepe basali musanga tande baozo kusaba to nde yango même to sensibiliser bino pe boye biso mena na hôpital batomba ba traitement boso lié à Blaki lobby boso Blaki lobby yeah. Oh, les shit. Non, pour ce numéro, on a motivé. La cause, la commune, la coupe, il y a un mot. Yango, mais quand tu es on est dans un pour ça. Où est Zali? Ma image n'a pas fait sa vie. Non, tu as le numéro, non, tu as le numéro. Donc, tout ça, il
totie bato vraiment touti voir même la police tosonoma bango moni bamobulu oyo ezosalama ekomi trop c'est trop bana baza fana biso to bana kodénoncer bango nous on est hôpital boyebi ke komune eza awa totia sur numéro la police tene ya biso bagene ya quartier baoya okanga ye simande topesa la parce que la police soka ye bamoni teni baokima mais tosali to travailler na bametre pour tomeka aussi ça non phénomène allez tokotia bato bana kotambola même na baveni bachef de ville ne fût-ce que 100 francs 200 francs 500 francs pour bato wana banokolala soute butu moi baza libanda l'équipe banokotambola mpenza butu moi mpona bato ede nano la police pour la police na biso effectif eyebani eza moke sikoyo kuluna esalama kuna biso moko mpe toza bacitoyen congolais tant tolingi ke kimi ezala toyede mboka na biso comprendre bien ezala yango tolobi bamama tandeti boye oyo aza kuluna te mais akomi toboyi tobengaka la police aire nyonso bayaka police aya na sima biso de bloquer d'abord numéro na ngana tika hôpital nous tandi ba filmité on ko tamtu bon qui bazali bengi to tinda ba maître volontaire ba koya ba pourquoi ba maître na ona ba ndenge mona bino pe bo kangiye ba maître ba ye bino nyonso ko ke otike mais pas botika la police so ba ye ba ya retard so ba ye ba beti masasi ba kuluna ba sai ba yo kangande kuluna opération ezali 0 kuluna na kimbanteke surtout na elle tu nous pas sur kuluna te so yebi akwanda ka awa yo so bang ya kana kombo na adresse na bango na lupango ba vanda to ko ya ko tambola ka butu to mona ka ala ka awa vanda ka awa to ya ko zinga ya leo msuba mwana watu wote so bomoni ba jeune mo ba tambo na liste on obeta caché na ngai wana 500 francs pesi ba boso ba sifu na kati ba pango so li kambo zali biso nyonso to bimi eza oyebi kaza soda so zo sala musala contraire ya oyo batinda ki mobengi biso même policier so zo sala musala batindi ete en tout cas biso pe ko charger na eto funda ya qui les droits ko to komi mal à l'aise ba komi ko la kabiso ba ya herbe ba ye ba sai pe loko ba kei yango to sunga la police a joué na l'état mais ce que biso ba kuluna na baza bana na biso ba bande ko na biso encore ba biso ba trazuka côté musu ko ba osala mobulu awa to kanga nanu ba enquête wana so to kanga ba enquête wana ko ba compétition ba ndenge bona ba balabala mama papa nyoso ida bokola mwana kuluna so to kanyi mwana na yepe ba okanga na yepe ba okanga c'est ça sollicite tout fait
Maman, koto nyonso na se, otinda bato bangokola 500 francs 500. Ezala lelo oza na mopesi, soki lobi oza na moke eza obligatoire. Mais ezala mpona sécurité. Ata 200 francs, ata 200 francs, ata 300 francs. So mopesi bato wana ezalaki monsieur bato bano kotambola siko na babeni mpona ntona na koyeba bato wana mabe bayaka ndenge la police, mais la police est bête massage, bakini, bamosa bakangami. Sikoyo, tokomi ko samba samba, oh ngana zaka tuna te. Pona ba innocent bakangama kase. Biso sikoyo sunga la police, ya kola sa place ba kuna bazali. Tutindi batu baye bakani bango balende. Nokani ba sembo. Bosomba la siffle. Boya okabola ngo sukoto. Ba siffler. Ça va. Même yo na drogue kanga kuno kangie benga kete. Apato commission na mkuna. C'est pas ma choix, pour ce qui a son âge bien. Papa la biso oye. Oye ko yebisa biso ba jeune pour na ndenge ba petit ba yo sa ba trouble. Oui. Oye biso ba jeune to ba responsable. Donc c'est peut-être ndé ba yebisa biloko wa maman. Oui. Que ba uti na la police soki ba ye lisusu biso to kwese bango po wa maman la biso pe ba bota biso to za ba na mibal. Donc on ni maté ba yebisa biloko wa maman la biso. C'est bon. Alors eza boy. Biso soki to revendiquer contre bango. Soki la police a balukeli biso. C'est que biso to Rolanda yo honorable. Ma maman la biso ba koye pa na honorable. Ba okanga muto asali mobulu. Muto asali mobulu te ba okanga ye. La police azawana aza mungunya na yote yo posa mungunya la police te. Et là auto déclarer kuna yangwana. So kuluna salami koto la police ya kangi ba innocent. Siko pona to tika mamba okanga ba innocent. Biso siko to aider la police. Voilà. Boyebi ke kuluna za place wana. Bobengi biso moko to kangiye. Biso toke ko tike na la police. Wana to senga ngosima. Mais premièrement nanu kimia oyo nanu to zangi e koma ezonga nanu sima bakotia social. Mais la police a échoué la mission na ye solution za batumba. C'est tout. Batumba comme ce qu'on doit de l'insécurité. Bon droit de l'homme azala ta bakata. Kaka pembe na ona comité. To bando tinga ba jeune ba pongola mona mapango na bino pona to sala sécurité ya ba quartier na biso. Yokani donc boba nga sukulu na te. Les gens battent au soutier au bas de Kenya, ils sont montés à charge na bango ceux qui ont lié ouais aussi la numéro de téléphone vous donnez même la base là tout bien ils sont là pour la lier on va ça lier ils sont montés mauvaise intention on va monter chaque parcelle 500 francs oyo ki avant la police ya on va la place ya ko pesa ngai kombo na ye na adresse ayera mutu akoti na kata lupango mobeni ko ya ko joyer photo sisa ba jeune bo banga bango suki tango ba ye bango ba na machette yo pe bisa machette bango ba na melio pe bisa melio ya ko kangi bango yo to police ko kuluna oyo mwana nda ça la sensibilisation. Il y a des ordres mais c'est ça la maman. Que je vais mettre aussi le route de la commune que je vais mettre mais bah nous retournons la parcelle, la terrasse, la ok ça va me coûter 100 francs, 500 francs, pour le pas de la volonté, à 1000 francs, 2000 francs, pour la tomber dans notre chaque qui vient à la quartier na biso. Il y a bana na biso moko auto yebi, pour tirer bango, on a
toluka bainfiltre wana bazouta kote mosusu baya soki boyebi parent moko aza na mwana ya kuluna bokoma kombo nyonso tu bokepesa na la police te mpo boya kopesa ngo epai na nga toyebi ndenge tokozwa yokani ya papa mso komona bato mosusu baleki baleki na kombo na nga omonake baoleka na kombo na nga eza na eloko bien établi baoleka na kombo na nga 500 francs 1000 francs eza mbongo na nga te eza mpona sécurité na biso tala ndeti boye bamama bazoteka te bino moko boye bokotanda te so botani kaka bango baye basali mpona totia kimia wana tosungala ndeko na biso mais c'est lui aussi qui est sangai que oyo aza wana zaka mabe yende mukaluka maka pour nous donner à la police sur aye bakini mais biso tukuni mala na siko de biso sala ba toujours bana na biso moko ya parti ko to o baza ba maître ba na ba o nyuso ko bo ona sisa maka wana mo wa bana wana mapango na bino mais puisque 500 francs 100 francs 200 francs na kombo na ngaso boyoki yango pesa bango mpona kosala la sécurité ya bakartier na biso bosomba basifle babango soki likambo ezali bino nyonso bobeta basifle ntango bango bakoyoka bakoyoka kanisi toza na président awa yobi ke azalaka mpona biso opesa ye maloba toyoka nini avec biso avec beaucoup de respiration. Merci. Nasi pona tambola wenzi mobimba te. Ba mama ba papa bilenge. Boyebi phénomène kuluna oyo ezotia bino mal à l'aise na kati ya pont oyo. Boyebi yango. La police azo na retard. Soki pe la police ye ezokanga ba innocent ebele. Ba innocent na bazokanga ba mbongo ezokefutama na l'état ebele mingi. Yango tolobi boye. Bino na kati ya wenze awa bozana bakonzi ya wenze mpona bozala kimia totie bamaître na biso oyo boyebi bazali mpona bana wana kuluna soki bayeba okutana na bango na yango nasengi soki bomoni bato oyo tokotia baokongola ata 100 francs ata 50 francs 500 francs 1000 francs oyo nyonso oza nango volonté opesi bango mpona babanda kosécurize bino aire nyonso toyokani donc bozala kimia bopanza sango partout na babalabala bovandi na bakartier bovandi bosomba basifle soka boyoki kuluna ezala na butu ezala na moi biso nyonso tokobima libanda yango tolobi bajeune na biso moko ya quartier bametre ndambo bomona na tamboli na bango wana baza ebele tosunga musala na biso moko po kimia ezala bakartier na biso oyo toyebi biyela mabinda partout kimia ezalaki bondenonse oyo nyonso aza kuluna me bopesa mbongo wana na motema malamu po basalela biso mpe mosala na motema malamu bozokende kobebisa mbongo ebele na la polisi oyo bakangi innocent oyo basali boye me bango baza wana po bakanga bakuluna toyokani tokosilisa kuluna na bakartier na biso tolobake na wenze na biso zero kuluna soko oyebi mutu moko oyo aza kuluna avandaka kote na bino bozwelanga kombo na ye na adresse avandaka tokozwa ye na malembe toyokani yo nde moto sikoyo ozali awa okosensibilize bamama nyonso kobanda awa ntina suka 100 francs na ye 200 francs 500 francs osali liste tokotinda bato oyo bakoya na kombo na ngai bopesi bango bando koya kosala tour awa nyonso soki kuluna ezali nimero na ngai boyebi yango bametre baya kotika nimero na bango soki kuluna ezali bokiba bango te bango mpe baza bato biso mpe toza mais mpona toluka kimia bana na bino moko bobota bandimi babi bamama na biso bakosouffrir te bakoti makambo yango toyokani bongo no même la
la police musana eko batela batu na biloko na bango soki baye kosala tracasserie mbote mama mbote papa mama nini koloba mpona initiative au président papa nga na lobi boye tosepeli ndenge président na biso aye waya kopesa mwa kimia na kati ya we mikolo biso toteka te tokomi osombi mwa fufu ya mokie ekesala poso mobimba 2 semaines moye toteka eza te bakolo mabele biso bakolo mabele ere bakomona la police eye balie kwe siko ngana sepeli ndenge papa riche aye atia biso kimia po tovanda ndenge tovanda kana kala na sepeli pa riche vanda na yo vanda na yo. Bongo simana yango Zet Makela Louvois le représentant valable ya district ya Tchangu Yemoko a communiqué ki boy na micro ya magazine Pesa Sound. Président Zet Makela Louvois le général Silvano Kasongo a été causé na district na yo mais toujours on a de plus en plus phénomène kulu na zo ko s'empirer na commune on ni ko loba na population ya village Kinshasa. Merci ndeko journaliste Nasir ah toi na district ya Tchangu na commune ya Kimbantseke surtout oyo bakuluna bakomi ko défier même la police yango totala ike bana wana baza bana oyo biso moto boti ba parents na biso baboti bango nde to tamboli pena journal lelo ndo moment to tamboli wana eza potoye bisa baboti ba dénoncer bana na bango baza bakuluna biso pe ba parents to meka kolakisa bana biso baza bakuluna poto za na kimia ba quartier oyo ezala na mambo ya bakuluna te bakuluna musu baza ba mercenaires bauti na ba commune mususu bauti na ba masina bauti na ba kingabwa ba ye awa bana na biso nde bakoti bango yango moni tolobi ke biso moko to sunga la police po to banda kokanga bango parce que la police tango azoya ba innocent ebele pe ba okangama tango ba innocent ba okangama ba maman ba papa pe bazolela ba okefuta ba mande o ezanga tina nde vraiment to sololi na ba quartier o tozali pe na commune na biso ya Kimbantseke tolobi banda lelo 0 kuluna to wana suna tina komona kuluna te président ba mesure nini ozui pour na commettre fait na station ba mesure tozui na sibino mo bomoni bato bana ba paquet minene o ba pembeni na nga oyo bango ba ndimi komi pesa corps et âme ke bana wana nko baza bana quartier baza ba mercenaires ba uta côté mususu pona osala kuluna bango ba pesi corps et âme na bango pona kosunga kimia ezala esika oyo population nyonso azali nini ko yebisa na bakonzi ya police ya likolo nde to kosenga kana la police to kosenga na bakonzi nyonso oyo baza likolo vraiment basala musana bango ndenge sengeli pona kotambola na biso pe toyoki ebele o toyoki la police azokanga batu baokanga pe ba innocent ebele bakuluna bayebani bakombo na bango eyebani baza na confiance à population o endimique ekosunga bango et que pesa bango kombo ya bakuluna nyonso tout o tozozwa partout tozokende pona phénomène wana emeka ko diminuer surtout que biso ana ba quartier na biso tobi to osilisa yango po bana wana to bandoke kanga bango tina bandako na bango to pesa bango epa ya la police na tout ya la police azwa bango bake na parquet bana na bake pe na prison parquet pe esunga la police pour la police pezo lela que so bango bazui bango batindi bango na parquet zo bimisa bango maintenant tango bazo bima biso to komba victime po ndeti awa to bimina etando ike oyo pona batu nyoso ba mona biso ba yebi ke biso batozo funda bango mais tango ba obima bazo kosala revanche na bango epai ya ba maître epai na biso oyo nyoso tu parquet pe so ekosunga biso ezala malamu makasi to sengi pe na général Silvano Kasongo ayoka biso pe lelo ba maître pe basali ba déclaration na bango ezana ba policier musupe baza bakuluna oyo ba otambola pena ba vrai policier baza epai na bango wana ba mama baleli ba maître baleli bato wana nyonso toza na bango komona to wana posa komona bango te toza na posa to mona vraiment ba vrai policier oyo toyebi ke policier musala na ye ko battre la population na biloko na bango c'est ça un peu loko na koyi koloba na bakonzi ya likolo totondi botondi ko na biso ngai pe mona rotondo botondi makasi Kimbantseke bana Tchangu tobike ko banda lelo biso moko to koti makambo yango to ko dénoncer kuluna nyonso pa ya vandaka to ko kanga ye to ne kotika ye na la police matondo mingi likambu ya phénomène kuluna esi to lembi to yebite to kende wapi to kimela wapi boye mabe makasi ko bebisa ko botola ko panza biloko ya batu boye eza longoni ate awa président
Zet Makela Louvoilou, représentant valable ya district ya Tchangu, et l'on a ba maître volontaire nyonso ya commune ya Kimbantseke, le rôle balobi iyo makamboyo, to fongole liango mesu tina suka to kolanda bango moko. Tito kozwa solution na ba problème oyo bongo mite manabiso ekokite Zet Makela Louvoilou représentant valable population balela abimili boso boende ezalaka awa makambo yo lokola ba fongole meso boye affaire yo